Une foultitude, un débordement, un déferlement. Kasumbalesa est cette localité où le temps s'est arrêté ce mardi 3 octobre 2023. Chers amis, bonjour. Merci et merci infiniment Naba internaute Nabiso Nyonso. À peine chaîne Nabiso Ifungwami, tout comme il a 10 000 abonnés, donc plus de 10 000 abonnés. Naloba ki toko boma ntaba, donc semaine oyo toko boma ntaba. Mais na bandeko oyo balaka ki biso, en fait comment dirais-je, bandeko oyo naloba ki ke boso mela biso taba, mutu moko alobi soki na ligna tanga kombo na ye na tangi peut-être na émission ko yana kotanga kombo na ye mutu kaka moko atindeli ngai $50 $50 moi to kosomba kaka makolo mibale ya taba photo boma taba toza ba africain na lobaki soto komi na 10 000 abonnés to sali exploit. À peine chez les Fungwami, à peine 10 000 abonnés, plus de 10 000 abonnés. Photo pour ma table. Donc, semaine le lundi, d'ici samedi, ceux qui vont passer un mongo, il y a un mantaba. Pour la chaîne Nangate, la chaîne Nabino. Tout pour ma taba. Chaîne Mata. Toba qui ça va émission. J'ai pas la machine comme belé, hein, voilà, aux machines, pour la machine dans la privée, aux machines, il y a chaîne, la caméra payée, monsieur outil Mikili, hein, la caméra est ba tête na wezali, voilà. La caméra est voilà. Matos est hein, la caméra est le outil États-Unis et Kitty. Tu appelles si na bon côté na comme na yé pour créer un problème monsieur na famille na yé PC le côté. Donc la caméra, la machine est aux États-Unis, i5. Donc, chaîne des hommes au calamité, Mike Luzola dit au papa na on monte, aïe déjà, à l'objet Kamwa Setilombo, naïe, Kochao Maboko, pour chaîne et Mata, Tokende, Iboso pour l'intérêt général, Mabé Zawapi. Chers amis, émission, l'émission, na osala wana ba orphelin. Na lobi bo bongisa mai ya misu, bo bongisa ba papier mouchoir. Bana ba bongisa ba vérité, ndenge nini ba komi na orphelinat. Mais avant na kota na kati ya émission ko bimbana yango, naza ko répondre Mangu na Monsieur Numbi. Na obe na Monsieur Numbi, voyez pourquoi? Voyez qui Mbouma Makamalobi. Mbouma Lobi, atikala kozala kutu sergent te, atikala kozala capitaine te, atikala kozala major te. Ba grade ya rébellion ami commissaire général Yemoku. Notion ya armée a évité. Académie militaire a salaté. Donc, message à Monsieur Numbi. Malgré que je vais recadrer par Augustin Kabouya, je vais dire Monsieur Numbi Boy. Yoza, soi-disant général. Yo général, aucun côté dans ma solo ya ba corps politique et bani ndengeni. O comment ekuna na qualité ni na ma solo wa. Et pourquoi ce qui va encore les Araki? Bien de Bossali accord, mais Bobeta qui moulolote, Batu Bazaraki te. On est possible dans l'accord, Kabila et Salamaki après le Waya Musée. Joseph a Salaka élection, a comme président de la République, je crois qu'il y a un arrangement. Papa Koufi, bon, Tokotchanani, c'est une constitution Moboulou. Ils allaient appeler la rébellion.
bon bayokani bon azala wana bon soki boyokanaki ndenge wana na président Félix que Joseph akotika pouvoir akopesa Fachi Beton pouvoir, mais pourquoi on dit qu'il y a élection ça? Alors logiquement tu reconnaître nini pouvoir oyo eye na nzela ya élection to pouvoir oyo eye na nzela ya bakoro. Cour constitutionnelle est confirmé seni ezalaki mpe ya UDPS te baconfirme ye lelo bozoyebisa biso accord ezalaki bozomona bato banani numbi komona bato omona biso banani babilulu ozomona biso banani mais bilemo bolobaki non c'est Kabila qui dirige. Si on est Kabila ça va diriger pourquoi on dirige ce société? Ce qui est c'est lui qui dirigeait ou c'est lui qui dirige. Qu'est-ce que on a moutou à Tchaki? Vous comprenez? Donc ce qui est là qui n'est pas donc on a dans faute que ça a nani et ça erreur grave pour ça là. Ce qui est là qui maïel ce qui est là qui a solo bon élection exacte Joseph Alembi a permis atikeli bato basalaki opposition pardon na bato ba vétéran de l'opposition vu leur expertise vu leur résistance tocha nous constitution de côté tocha élection de côté FCC etiki pouvoir na UDPS. Tu vas comprendre. Mais pour l'ombre na makambo ya accord, si l'accord réellement existait, bon quel anzela ya élection. Ce que les gens voient, c'est les élections. On a bazana mona mutu. Logiquement, ezali ba résultat ya seni. Sikoyo botiki campagne salami. Facha souffrir, babona kamere, bavio ya bavio epola, ba risquer ba vie na bango, na maman Denise Nyakel, bala ko tambola kaka boy. Biso ko to akopela ki Fachi na Congo central na campagne, ya ofele. To komi na Congo central, masasi ezobeta na boma, to kota na campagne sous ba coup de balle. Lelo Oloba, accord. Tout ça, il nous lutter. Tout ça, il nous lutter. Alors, et là, quand il y a un coucou, ce qui est Zalaki, il y a des soldats qui vont participer. Un coucou. Pour ceux qui sont un coucou, pour ceux qui sont un quoi ça, pour ceux qui sont un sens. Oya bibali na kwasa to yebe dalaki campagne Fachi a postulé a voté pe ba to ba voter c'est est publié cour constitutionnelle est confirmé a bien on ça ko ba on s'en tient pas debout mais c'est nous et s'imiter et en principe place aux alliés, il faut pas aux alliés déserteurs. Et pour terminer, nous avons dit ça VPM, Jean-Pierre Bemba Gombo, et Nambé Mobile, moi dans l'Équateur, bon ça la permutation mbangu na armée. Surtout côté à Katanga, la zone de commandement, bon ça la permutation. Batunyo so ya Katanga, bakonzi ya armée ya Katanga. Bo permité bango dar. Ezo ata 48 RT. VPM même dans la police, bakonzi ebele ba général na police, o baza mingi ba côté ya Katanga, bo permité bango ya mbanda kasoni ba kewa pi ya loja, bo permité bango. Dirigeance selon mes analyses. Merci beaucoup. Voilà l'introduction.
mais émission dans une émission pour préparer papier mouchoir malgré la yoki déjà côté ya Lamuka bande ko ya Muzitu ya famille politique ya Muzitu balobi faut pas invalider candidature ya Martin Fayulu Madidi parce que regroupement politique Lamuka Bar Fayulu n'existe pas et yebanité na ministère intérieur. Donc Fayulu ne pouvait pas se présenter comme candidat ya Lamuka Bar Fayulu parce que Lamuka est Zamoko ou alors à qu'elle peut changer à comme un candidat il a décidé point barre. Wana batu ya parti politique. Donc Lamuka ensemble na parti ya Adolphe Muzitu balobi balo porter Martin Fayulu plainte balo funda pour ba invalider candidature naye abima na kombo ya Lamuka Bar Fayulu parce que officiellement est vanité. Toute la émission Sinasuka Ngainabino Lobby. Merci. Papi Kamouassi 4x4 télévision, chers internautes, Boya Malamou, bienvenue dans ce nouveau numéro de PK News, votre émission principale. Chers amis, Lelo, avant de banda émission Oyo, je crois, Botala Kangai, Boyebi plateau Nangandenge Zalaka, Bomonique décor échangé. Mais na Boyebi Sabino, avant na Sabino l'actualité, ba news, ils allaient à la une. Motona motoa qui ne mbangu na salle de bain, na cuisine, azwa papier mouchoir. Na Sabino 30 secondes. Soki oza kolandanga na mutuka na yo zwa papier mouchoir na yo tia pembeni. Oza na ndaku na bureau zwa papier mouchoir na yo tia pembeni. Ngonga ekoki. Na pesi bino 30 secondes. Allez-y. Bozongi. Bon, et monsieur Bandi. Avant de côté na mozindo dans les bains, il y a émission Lelo. Bozwa mbangu ba news. Avant de côté na kati ya mozindo ya émission yo. Willy Ngoma, tout la mwisi ya Zaza, tout la mwisi Kizaka, introuvable. Mokonza mboka lobaki bana nyoso ya Bunagana bako voter. C'est-à-dire faut ba place nyonso wana qui occupé et comme libéré pour batinda bakiti mbang ba ordinateur bana ya Bunagana ba s'enrôler pour il faut pas voter Fachi. Match Betamaki Lobby Vita Imana tout regretté après défaite il y a 20 clubs face il y a des ring clubs monté Mapembe bana ya 20 clubs ngamobe vekli bien tokei ko buka tolo bandenge wana bungamo vekli bien to buki nini to buki biloko ya sika oyo bokonza mboka sali stade oyo longoli biso soni toke ko vandaliser yango ba vitre ba pasoli ba kiti ekei epesi mawa na pasi to senga ka fair play na sport awa vite balengo gagner imana soki 3 ou 4 fois mais lelo biso vite to poli to buki biloko ya l'état boye bake toza obligé ko futa biloko wana pona ko zongisa image ya stade Tata Raphaël na souci ya chef de l'état Fachi Beton ya ko redorer image ya mboka na biso vite ngo kutu ngamo vekli bien natali image moko bus na biso bus avec club milinga wana na ko bimisa na ebite soki fulu wa makala ya Kasangulu ou bien fulu wa makala na Kinkosi Luidi et pourtant boyiba ma présidente na biso avec club bazanani ngamo na pesa ka embote na présidence soki na monie na ba respect belé mais biso bimisi milinga wana
Ce que ça vite, en tout cas, bon déclasser vite et bisouana. Ils ont bébé sa image avec club. Et pour clôturer, bas supporters bon di maka défaite. Bon t'as bo bouki stade. Boye baké, ceux qui va suspendre avec club. Faute na bino. Et puis beaucoup foot à yango nanko. Donc Kabulo mona Kabulo, koyoke la bango mawate. Koyoke la biso mawate avec les biens. Te foot à bilo ko nyoswana et baby pour l'intérêt général. Na kosuki sa pone bisabino que vidéo est circulée à moi shibana ko kanga na ba policier en tenue civile. Moi si ya professeur likolo ko wela bana ba matisien na wewa policier wana matelier et sali soni. Mais professeur a eu 12 ans de prison. 12 ans de prison. Bomoni likolo ya bana vie et baby. Likolo ya bana ozi 12 ans de prison bana ba wela ka bangoti bana soki ba koli bango moko balukaka ba parents bango moko balukaka papa na bango mais ça la kana ndenge ya violence té. Voilà, je crois moto na moto azana papier mouchoir naye émission et bandi nazala kati ya fondation Caroline bosi bo mona bana o déjà une ou deux fois na filma bango lelo toko tuna bana makambo ebelete mais bana bako betela bino lisolo ndenge nini bana baya awa na kati ya orphelinat ou na kati ya fondation Madame Caroline toza na yawa ye bozo mwana droite na ngai na opesa embote mais bozo na introduction mwana na mwana akobeta lisolo na ye moko tozui bana misato hein bako expliquer bino ndenge nini bakomi awa tolobaka ba parents tolobaka ba pasteur tolobaka famille tolobaka pe bana bango moza na bana mususu pe ba mutu makasi bayoka ba parente mwana ye moko ake ailleurs mais tokozwa bana misato pona émission ya lelo boyoka mais ekozala interpréter en anglais hein pour batu mususu o bayokaka lingala te et surtout maman Caroline azalaka wate ye azalaka na États-Unis lokola basekaka biso babengaka bana oyo les enfants de la rue pendant que rue ebotaka nango mwana te bala bautaka na ba famille mais baye ba pe cause ezalaka nini po bana oyo bakoma awa oyo basali da famille ya sika basali famille na bango ya sika mais toyeba bautaka wapi na pesa na mama présidente Mbote soki azala mali kamakoloba alobi et puis ye mutu akopesa autorisation mwana nini akozwa parole mbala ya yambo to pe mutu aliboso Mbote na mama Caroline Mbote papa odaka na États-Unis oye émission da show yo la lisi nini Mbote faut pesa Mbote pena ya kozakama oyebi kozakama Mbote papa Naza malamu. Ah ok, vous endez bien. Naza malamu. Ok. Ok, voyage elekaki bien. Elekaki très bien papa. Là ba fatigue. Non, ça va. Bisika bana bazali fatigue koko zalate. C'est bon, les lotoyer, je crois ngana salle introduction ngai, mais yo pe meka ko expliquer batu. Ndenge nini ozalaka na bango et puis moi na nini nakozwa liloba ya liboso parce que lilo ba témoignage. Oui papa. Merci beaucoup pour la parole. Awa comme papa Otikoloba, Fondation Caroline Sheko Kito. Awa tozana bana obomoni bavandi na simananga na ba o bavandi pembe nangai. Lelo tolobaki topesa nanu mwa lisolo ya bana pamba te bozomona kaka bana meboyebi histoire na bangote. Yango tokanisaki ke likanisi oye kozala malamu pona batu pe ba découvrir bana o tozokolisa. Est-ce que baza eza volonté ya bana bango moko ou bien eza ba parents ba kufi ou bien ba bengana bango yango wana na likanisi wana tobengaki papa na biso aya ambeka pe koyoka bana donc na kanisi bana bango moko baza na mesure ya komilobela et tokobanda peut-être na ya j'admire yaza pembe na ngai awa. Ok. Siko yo sala parce que expliquer pe que non bana ba koloba na anglais comme ça déjà tu vas comprendre ni le lingue salama. Ok. So, hi everyone. This is Fondation Caroline Sheko Okito.
We are here today to introduce the children. I've been working with them for a long time, but most of the time people don't know what exactly going on with the kid. So we are here today to kind of listen to their story and know what exactly happened to them. Because most of the time we are seeing kids on the street, but we don't know if the kid themselves choose to be on the street or the parent died or they chased them away from the home. So I have the 2 kids today, 3, that they're going to speak about their story. They're going to tell us their story, why they end up being in this place and how they reach this place. So they are grown up as you see them, and they will be able to explain themselves. I think they are ready to go ahead and explain themselves. Nayoki kabilo misatu. Maloba misatu kanga nayoki. Nayoki parents de ba parents day okufa donc mbiso ba parents bakufa et puis nayoki history donc histoire ya toyoka ma anglais mwandam. Donc makamnayoki ka yangwana. Voilà. Yango mi connais que na kota cour anglais na ozongela anglais comme ça na no parler ka ni poto palola. Voilà, to bandi na comment na yo? J'admire. Yo moko zwa micro, yo moko beta lisolo na yo ti okomi so questions ali ngana retourna yo. Mais voilà, na lingala micro na katikati yeme je crois. Tant ya zo ba mère pas ko interpréter mbala moko hein. Oui, bonjour, na bien ça. Na beta histoire na ndenge na komaki na awa na kati na fondation la grâce. Tant maman biso zaki na papa biso ali maman biso yo bela abela malade mikuwa malade on peut e banene on peut au monde na te ba côté pe ni radio maladie e mona te ba mo de ba mo la casa bien mais maman zaki yaki ni maladie ya molimo. Allez, ne maman to bela pe maman kufi ti to ba ke kuna maman ba koko ba ye na tata mwasi ba ko finga papa ndoki koko o bosi maman biso lobi ke olelinga mwana nga mwasi poti kaloluka ba via basi no mususu. Allez, mona si papa te kolanda bango te tika nao tombo bana papa ya biso mwasi ka ba souci mama le ye pa yo kufa koko suba ye ba fingi su papa ese olena mwana nga mwasi olesu na koko na nga ekoki te. Ali mama lobi papa esini yango pe ti tokombo vanda moko so toke kuna bakoko baboyi tozongi papa asengi pesi na salon tolali 4 tolamuki tovandi tina bapoka kaka bongo. Ali nde papa ozwa maladi mama koko na biso mobali abotaka so na 6 basi mama si moko azaki ma pasteur nda ebenga koko na biso ayebisi te bana na zwa bango ta bana ndono ponga na vana na église zwa bana na ta bana ndaku no. Ali nde koko azwi biso te zo ndaku ali mkomombe ya sombala yaka kuna tangwa ye mama abi apesi biso mbongo apesi so 5 sabi bozwa bokabula boso bata biscuit na sana mbongo te. Alimba moko mosa ndoko na biso na mwana koko na biso suka balobi ke opesi bon me bana biso tiki poani habite na za mbongo te 5 antika na transport yo na pesi bango. Alimba moyo mosa ndoko na salobi bon pesa bango kasi to eso mbala kei balambi fufu na bango balie biso apesi biso te. Tovandi to komi pokwa eloko lie zate nzala tovandi na biso kaka ti tolalaki mama voisin azaka na biso na makala komeza ma bibishi azaka so tozangi eloko lia au moins azwi eloko lia apesi biso ntongo apesa so eloko lia mwa tolie ata na ntongo mwa azwi eloko lia apesi biso tolie. Ale ti papa aotombe maladi siko na mokolo na jeudi na ndo nika bilamba siko boye babengi koko na so na telefone ke papa biso akufi ngape na yoke na ngati mama nde mabi bokilo na nga akufi. Ale mba moko nani nde yoki bona bi bokilo na bite wana papa biso te boye mba moko tangu na bi ke wana papa biso te boye moko na sabi papa no akufi nana lela boye ko na senga so leli no apo ndo kata bien ngoni ndunda abiso mekika na zambe na bambo mbeli. Ale nde na zi na tiki na pe kolena atanda bilamba na le kana sa mutema
après ntango bakunda papa biso ti tokomoluka ebemba papa biso tomona yango te. Courage. Siko koma ki awa ndenge nini? Tant papa biso ayokufa. Ya Dieu do azakia kamane to amona papa biso ava kufa. Papa biso ndolo basute alinde abi aisi yeso mbalike. Soki moiza na ozabaleki no na yeta bono fenda pokuna ndayo keke bano la sunda bakike azwa biso ayena biso a nde mkono ya sambali ndakendaki azwi biso nde toyaki nde tokomaki a. I'm sorry. This is very hard for me as a parent for the story that Jadmir just told about her parent, the death of her parent. As you see, I'm holding Parfait. Parfait and Jadmir, they are from the same parent, the same mother and father. So the story being that there was the death of her mother first and then the father. So the mom was sick. And the sickness that the mother had, they went to the hospital, they never found the cause of the sickness. So for them, they said it was a spiritual. And after the mom passed away, they stay with their father. So now, as African, the way we think, so the grandmother to the mother thought that the father was the one that, killed the mother. So now, instead of her taking her grandkid to help them, she decided to abandon them and left them with the father. And few months later, the big sister also passed away. Seeing the way the grandmother was treating the father, she couldn't handle that. So she passed away. And after the big sister passed away, it was now the father that was sick. And when the father passed away, the grandmother could take them because she didn't want them at any point. So they went to live with the aunt. And when the big brother was going to visit them, she gave them, I think it's not even $1, maybe I would say maybe 25 cents. So the aunt got jealous. She said, why you came to visit and in this family there's so many kids and you choose only to give the money to your brother and sister. So when the big brother left, the aunt decided to cook food and didn't give to them. So they slept that day without food. Imagine those little two kids without food for days. So this is how they were on the street begging for food. And why they end up being here, there was somebody that saw them. And they know that there's a place that this orphanage, like La Grace, will be good for them. So they guided them to my place, and I did welcome them because I am here to help them. So it's a painful story, but as you can see them, they're here with me. They are doing fine. We are trying to take care of them as their own parent. So thank you so much for listening to this story. Voilà, donc Batamangala Boyoki déjà, ndenge ba expliquer pour Batamangala Boyoka rappelé déjà Mangala Nyoso, ndenge ba expliquer bato pe ba yekoli pe to ba koli na ba famille le ba anglais, je crois ba comprendre
mais mingi au bazan na États-Unis d'Amérique ba américain ba comprendre message. Bon, toqué na deuxième témoignage. Na la Rose. Rose. Oui. OK. Donc deuxième témoignage, boyo ka témoignage na ye ndenge nini akomi parce que bazwaka bana modèle nyonso. To beta rappel l'histoire ya mwana moko ba tozoko taka ba mona rappel émission. Oui. Asuka rappel na moni mwana ngote. Bon, merci papa pour la parole. Mwana wana oyo to oui, mwana oyo biso to zwaka ba memelaka biso ye awa. Aza mwana oyo abungaka utaka na commune mususu. Utaka na commune mususu aye ko se retrouver na commune oyo biso oyo. Donc tant ba lokoti pa ba assistance sociale ba yebisi bango te ofena moko boye uti ko fungwama bo mema mwana wana kuna. Bon tango pa yaki awa comme azalaki pe bébé na biso pe donc bande kona ye ba yambaki très bien, bazalaki na yawa très bien. Nakanisi après 2 mois nde ba parents ba ye ko retrouver ye ba kende ki na ye mais ezalaki passe pour na biso poto sito mesana ki na ye déjà ezalaki passe vraiment bande ko na ye balelaki makasi epinga moko pe mama na bango na elaki makasi ba image ezali non ba image ezali ndelanga comme ça aimer ako insérer na vidéo na émission. Merci papa tokotinda. Allez ma chérie comment on nani Rose. Mama Rose okobetela biso liso na yo ndenge yaki awa. Robeta, on a simbeli au micro. Beta li solo ko bomba taille le côté. Yebisa biso to comprendre. Ndenge na simbeli au micro. Ndenge nini maki awa. Toleka. Bonjour. Taki papa na biso na mama biso bakabana kitamba kabani. Natika kina maboka papa. Tana tika na maboka papa. Papa bali mwasi mususu. Mwasi anape azaki na bana ye. Mwasi anaenda ko linganga te. Abandaka konyo kolanga tema pena zana maladi o SS tungisanga pona malili. Okay. Ya bandaka ko simisa mai sombule beta na kendo toka mai. Ozoyoka? Na kendo toka mai siko to na kendo toka mai. Sombule zwinga na banjo bela kipane nga pete. Ti na koma ko bebe na ko na koma ko bela makasi. Ndeta nga monisko papa voyager to papa voyager ki loko adefa ki wanyunga batu. A voyager batu wana bakoma ko lukise. Nda kimaka. Tonga kimi apona papa mama na tikali abengani ngana ndaka singa loko yo na maladi oyo ya ko pesa on pe bana na ngai ndepe na koma ko kene na koma ko la ne ba église na koma la ne ba église sombule beti na ko n'église na porte te na koma ko la kana si mukoma bwe ya biso mususu papa biso bala 3 basi wali boso akenda yami mebani bazali baya papa yami balende wana wa toko benga mama biso nde mwasa misato sikotanga benga ngato na kompot fanda kana babana nde mukoma bevaki na yo mona ya biso oya mwasa liboso na expliquer pe nyoso ameka ke zo sala ndako bebango nyoso baboy dina komola la kawana église après mukoma bwe na monika papa mo baye ton papa na ye ay singa yaka na kene to kene na kene ay singa yaka na ke tiko kote imabwe ba kene so bana depe bila mana nganyo so mama na atumba kana yaka ka ani la mama ka to utko ne bon ale sino be na como fanda apwe na yesko ya bisa na yo so ngakina nga papa na pe ayena Daka lensi na idaka kutoka to ya sa dimanche papa na kenda ke église to ke église to pa yebe mwana so ya aisa ki to kuma da butu to ya lensi na moi to na ya dikla ko ba ja ka sino pe. Bon, on a pesa maluba mera interprété en anglais mais nazo pesa toli wana toli penda biso mibali oyoki papa na ya bali aboti na basi misato biso pe mibali pourquoi to lukaka pe nini basi misato c'est trop quand même. Et maintenant na islam bako tolérer mibale
mais misato okogere bango ndenge nini awa bana sikoyo botala mwana oyo papa ngo mpe ezala ta pose mpo na islam soki ondimi na ozwa basi nango misato bakoki biso ozala na bamoyen mpo basi na mpe balataka bien balalaka bien baliaka bien bango nyonso misato zala mpe correct na vie mais sikoyo yo mpe escro kodefa baniongo likola baniongo okimi osunduli mwana oyo abelaka c'est-à-dire obomi mwana oyo obomi ye mama interprete nano. This is very tough for me because I myself, I grew up with a stepmother. I left my mom when I was 10 years old. Even if he can provide for it, because of the patriarchal, he has the right to take the kid. So this is her issue that the father took care of her, but she had 2 stepmothers, and one of the stepmother start now mistreating her, and she's anemia. She can't handle cold. She can't handle like bad weather, but the stepmother decided to make her sleep on the floor. When there's rain, it's raining outside, she'll be the one that will go ahead and fetch water. So mind that she has anemia, and after that she'll be very sick. And then when she's sick, the stepmother will just abandon her. She won't take her to the hospital. She won't even give her medicine, and she was almost close to die. So this guy, somebody found her, and they took her to church. She was staying there at church. But as you know, a child who has anemia, this is some of the case that's supposed to be looked very closely. And nobody was taking care of her, even though she was staying in the church. So because of her condition, there was somebody that appeared to be there to help her, and this guy took her. So when the guy took her, now it became a charge for the guy because he gotta took care of her, food, clothes, school, and then her healthy condition. So now the guy couldn't handle her anymore, but the guy for somehow found this place, and the guy came and dropped her here. So since then, when she arrived, it wasn't easy for me because we have to take her to the hospital and check, because I wanted to know what exactly happened with her. So when they checked, they found so many issues with her in her blood that thank God I am trying my best to provide for the medication, because she had to take the pills every single day. Or elsewhere, she won't make it. She won't make it. But thank God that God is giving us the source of living, so we are providing something for her. So this is Rose's story. Thank you for listening to her story. Yeah, thank you very much. Tu dois continuer. Sur côté soit Israel. Israël, hein? Comme on a eu Israël, peuple de Dieu, chers amis, tout le témoignage à moi na oyo. Na moni azo jane longia mawa petit nini mawa nini, hein? Awa eza fondation Maman Carolina, hein? Donc okito faut déjà, hein? Moto ezalaka ba mbaka tout bien. Na moni ba libre bilamba, ba basket, loyi dans la sortie boko biba, faut longola ba mawa, hein? Au nom de Jésus quoi. Betela biso li solo ndenge nini okomaki awa nini ekomeli na vie na yo oyo lelo o se retrouver awa na famille o bozana bango tata moko te mama moko te ba circonstance ya vie esali ke okoma na famille mususu bande kono bango betela biso li solo nini ekomeli na vie. Bonjour, bonjour. Bonjour, ba makasi hein. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ngai ezalaki mpona papa na biso na mama na biso bakabwanaki. Papa azalaki pesi mosusu mpe mama mpe azalaki pesi mosusu. Ngai sikoyo nazalaki mpa bakoko.
bakoko siko wana siko ngai mpe na ndako yiba biloko mpo bandako sa biloko boule moko 2 personnes ou bien 3 personnes. Après siko po asongi na toni te nazwi langa biloko na lie. Après siko le jour mwa boye tofandi boye makoko tokenda nino nga tokenda église na mama. Après siko bakoko bakomoyesa po nakimi ndaku okimaki mpo na nini? Nakimi mpo na nzala. Mpo na nzala? Ok, donc olingaka oliaka mingi donc banako kotonda te ou bien biloko oyo banaki kolia kuna mpo bakoko ezalaki ndenge moko te oyo nango lia mpa na bino, c'est ça? Ok, continue. Ntango okimi okendeki sikoyo wapi? Nakimi na ye ana bandali babi mpo anoko na biso azala ana bandali. Alobi pauvre na nga akufi. Alobi? Pauvre na nga akufi. Alobi pauvre na nga akufi. Alobi skonde osaboye lelo lobi lata kitoko mpo abakende kokunda ye. Nani akufi? Pauvre. Pauvre nde nani? Leki. Mwana bino ya suka ayebi soki akufi. Akufaki sikoyo bana mofane pa nani? Yeleki no. Ande kofandi pa mama. Pa mama. Tango kabwanaki wana papa keboye mama keboye yesu anova pa mama abeli akufi. Abela te takobela. Mama ka atikaki ye na ndaku mulile ezalaki. Atike mama ki osombeloko mwana ka boye na ntongo boye mwana olamuka te. Basi bakende na hôpital babi akufi. Après naki na libanda na lelia na ntongo siko nazwi na bosa nanga nake nanga nazwi mbo nanga nake obeta play na beti siko le jour mwa boye nga muka na bi na beta na bandali nako na bisa za na bandali. Okay. Na beta tu no na beta na zo tambour na beta tu nalata bien na kende na tala tap ba mama nga papa na ngai. Na futa mama na ngai. Nazwi na ke po mama bisa zaki na église. Nazwi na e kabwe na e boy tozi pe mama na sengne pardon mama pe azwa lembisi ngai. Nazwi na lali bato bazali na église balobi yo papa no azalande yo papa no azalane ngasko na lobi papa nga azala pes mususu papa nga pa za pes mususu mama yo kyango aye tonga yaki na tongo bae bise azwa yo kyango azwa bengani nga lobi kende soki okewa na ke papa na lobi na kosi papa mama mutaya ki otika ngai. Papa pe tokomi ofanda papa balaki papa bala te azaki na garage ando fanda na garage aki mécanicien. Ok, donc na kati ya mécanique na ye wana ndaku na eka na kati ya garage ndaku ne na mutuka donc na kati ya voiture siko yo na ye boda na kati ya voiture. Allez-y, continuez. Tofandi pe après ko le chuma bona ya kabwe bande ko na bakoko na biso bakomi ofinga ngandoki bafinga ndoki baisi bakamani na nyoso yo bosaka na ete aya ko bebisa bino akomisa bino ndoki ngape nakomi olekana bamoni so baninga moni nga bakomi oloba bopusa pembeni neta za ndoki. Courage, continue l'histoire na yo. Bofingete azan bofinga azan bakomi oloba bolobiseta azan ndoki. Après qu'on a commis na kalibanda na ana bandaki na leka na ka na leka na mona kinini mabwe école soki école nino na moni yango kabwe na tali bwe na moni diva asakala ba camarade naye nazwi na tali kabwe diva beti ngali kofi aza beti ngali kofi nakomi oleka na ngai nayebisi mopao yakolakisa ngai pesi ata pesi ofenango eza ndekomofanda
nayebisi na peso 500 mpo nayebi ate nakalisa ndeti babengana ngai mopa alobi ntoza boye bapekisaki mwa moke moko kaya namoni ya mabo alekana nayebisi ya kotikanga ta na ndako ata nafanda azwa ntimi ayi nanga nakuta mpe pa Cedric na Malioni bazwi bafandi na ye mpe epa na bango nyonso nakuti bango mpe napesi bango nayesi bango histoire na ngai apres nde esila wana. Sikoyo banda oza awa eske likambo ezalaka oza bien awa bonamoni yo na cicatrice moko ya monene awa euti wapi cicatrice oyo wana ntongo tobandosaka wana ntongo nafanda kuna to nandosaka na kabwe nazwi nabeti nini likona nga betami na libende nazwi boye marto ekoyelinga ngwana panzanaki. Donc soki bo comprendre ka na ye aza awa non baka eza ebele parce que émission moko tokosala ba témoignage ebele te émission kosila elengi oyo eza première partie tokozongaka lisusu toyoka témoignage ya mwana moko na moko ba témoignage mosusu ezali ya moyen tolo bango ete ya somo ezali tala ya somo oyo tokosala matanga tobandi kolela sikoyo biso nyonso matanga ebandi ba témoignage ezali ya somo tobombi nano oyo ezali première partie deuxième partie ezali troisième partie pe ezali mais oyo ezali cause ya divorce pe eza eloko mabe. L'amour supporte tout, dit-on. Botala, bakabwani, papa mécanicien, andimi au Kénégodala na yena garage. Bomoni divorce. Babana ko foute la certainement, ba longwe. Ba kem papa komi na garage, maman keye sur papa koko na ye, place ko vanda ezate, maman a komi kodala na église. Pour na divorce. Bana batelengani bana bakomi bandoki botala mwana lelo mwana asuki na orphelina charge nyonso bameli mama Caroline baka eza ebele nyonso baka mwana oyo alobaka te mais je crois mama Caroline ye moko akobeta mwa moke lisolo ya bébé oyo mais interpréter na lisolo ya ndeko na biso nani Israël Mutombo et après obeteli biso sikoyo interpréter lisolo ya bébé Nabiso. À vous. Merci beaucoup, Papa. I am going to interpret for my son Israel as you hear him speaking in Lingala. So Israel case was divorce case again. The father and mother divorced, and the mother left, went with his little brother, and the father left and went somewhere. So he was on the street. He went to live with the grandparents. Now they were cooking the food and it was enough for him. So now he decided to run away and start, fighting for his life, meaning that looking for food on the street. So looking for that food on the street, now he heard that the little brother passed away. Of course, they are family, so he wanted to go back and, see the little brother's burial. So now the mother said that, oh, you are the one in charge of your little brother's death. So now they took him to church where, the pastor started giving prophecy saying that he is the one that killed his little brother. And being said, everyone now in the neighborhood start calling him a witch. So him being a little child and, the friend couldn't play with him anymore. Nobody could approach him. So he was really isolated. So he ran away and he was looking for food, begging on the street until he went to find his father. Now he went to find the father, and the father was working in an auto shop where he was fixing cars. The father himself didn't have any survive for the little child. Now he ended up sleeping in a car with Israel. So Israel couldn't handle that. He ran away again, and he was on the street. He went back on the street again.
until he found this place that we welcome him. Now he's okay, he's doing very good, he's going to school, he's eating like a normal kid, and everything is fine with his life. So this is Israel's story. Thank you so much for listening to his story. Voilà, thank you. Sikoyo lisolo ya baby. Yebisa biso ye moya aloba ezate. Qu'est-ce qui s'est passé dans mukuse ya combien wa ndenge? Bon. Oyo aza bébé Elikia babwakaki ye na poubelle moko oyo azalaki kuna pendant nakanisi 3 jours et bato tango bazoleka bazoyoka ye azolela bazoka neti on dirait nia on dirait moi après s'approcher bamoni mwana tango bamoni ye balokoti ye bamemie na commune awa ya Bandal et bayebisi ba assistance sociale balobi mwana otolokoti ye bon comme touta ki pe ko fungolelo ko moko awa to bengisa ki pe ba assistance sociale bayebi ke ofelina moko efungwami na quartier nde bayela ki biso bébé oyo après tango ayaki babemaki na hôpital na soins intensifs avant ki kuna pendant 1 semaine pour na ko réanimer ye parce que azalaki na ba condition moko très critique mais comme Nzambe tango akelaka bato na ye ayebaka ndenge azokela bango Nzambe apesi ye bomoi akomi bébé moko vraiment très précieux akomi américaine donc aza très bien bozomona ndenge santé na ye ezali et toza nesengo mpona koyamba ye awa. Okay, so this is my little girl Elikia. Elikia was abandoned in the trash. They put her in the trash and she stayed there for 3 days. Now, people were passing by. They thought that maybe it was a cat or a dog that was crying. And they approached and they saw that there was a little thing was moving and they searched around and they found that there was a little girl. So now, because we opened this place and we did the inauguration, so we called the people from social service. They came and they know that there's a place here. So they brought a kid, they brought her to the social service. So now the social service brought her to our site and we took her. She was very, very sick, close to dying. We took her to the hospital where she stayed there for a week and she was receiving all the treatment. And now look at her, she's very fine, very healthy, beautiful little young girl, sleeping peaceful. So she's like American citizen, so she's very good. So this is Elikia's story. Thank you very much. Yeah, thank you very much. Fondation Carolina Okito. Je manque de mots. Aza la mbongo te, aza milliardaire te. Bata mbongo bazali hein. Namoni bato musu ba kozwa na bango te na élection bakepesa ba $100,000 na seni. Popesa mama oyo ko bokola bana oyo ti. $100,000 okozwa na yo te oyebi ko kozwa na yo te. Boyebi ke Fachi aza na ekutu na challenger te. Mais boki ko pesa ba 100,000 kadima do tanga ba 100,000 100 200,000 300,000 400,000 5 ado tanga ngo kadima ah tala bato do souffrir do lesa bana oyo bango ba botite bo ko pesa ba 100,000 wana ko émission sili ibisa boko cha commentaire ndeni bilemo boyoki je crois mutu na mutu azui part na émission oyo ba parents bana ba église ba famille l'état mutu na mutu na part ya responsabilité pour lobi mboka oyo etombwama les enfants de la rue et bota mwana te bana nde ya biso ba incapable ba parents inconscients ne bozo mona na ba famille inconsciente bozo boka bana ba ndeko na bino parce que ba kufi bino boy ko charge. Mais bana oyo lobby na bango ezali bébé oyo bon maman ko bima 10 ans 20 ans après ngai mutuna li kofi kozwa
bana oyo bozomona bango lobi avenir ezali baotanga baokechiki ntango bakoyeluka mosala lobi bakoyeba teke bana babokamaki awa bakoyeba te bakotala mutu na bango capacité na bango aptitude na bango nde leta kaka nango besoin oyo ekozala passé lobi oyo ekozala passé lobi na bango ekozala ndenge mosusu boloba amen lobi na bango ekozala makambo mosusu. Maman Caroline, napesi yo félicitations, merci beaucoup, continuez. Nayebi ke awa na Congo eza lango pasi. Yango to ba sota na anglais, ba américain ba yoka, ba et puis bazo tanga, baza pe na ba école privée, baza ko tanga, lobi na bango ekozala makambo. Peut-être liloba suka maman. Merci beaucoup papa papi, merci pour la parole. En tout cas, na pesibino merci pour na nyoso bozo sala po ozape kwedenga pe mingi za vraiment kwedenga pe mingi na pesio vraiment merci pour na temps na ozozwa pour na koya kotala kabana vraiment merci nzamba pambola wazo ngiselo ya ebele et naza ko mi adresser na communauté na biso pour naza congolaise vraiment bande ko ngai yo mutoko tala émission oyo tala ndenge naza na bana ebele boye boye dengai pona boko la bana ope na ndenge moko ya bien po baza bana na biso okokolo batenga na boti bango te mais non lobi na bango oyebi te peut-être